bino population bokanisi nini motuna eza moko 6 ans après Tshisekedi akoti na bokonzi azo mérité batalela ye lisusu na elan oyo azwi déjà eliki ezalika koki kobongisa maetali social na mobimba nango bolobi nini na likambo akatambola na mokilo mona makambu noko soki yo nzambe asali yo ngolu oza na bamilio na yo ozo vivre kitoko ozolia pe ozali komela tongo midi pe pokwa yebaka ke eza na bato mosusu mpiaka pe kokemba oyo bazali kokemba ekomi likolo makasi kolekata échangeur ya limete tala lokola mama oyo bozali komona awa na bana na ye misatu mobali akima ye kala po souffrance eleki makasi mingi e mama akoka lisusu souffrance oyo te ntambala moko azwa décision ya koteka bana oyo bomoni amemi awa malgré moi 1000 francs congolais oyo bato ya mitema malamu bazoleka awa bazotikela ye bondimela ngai ke décision ya mama etikali kaka bongo il faut bana oyo akabwana na bango ateka bango po avanda na ye asala vi na ye mosusu noko yoka communication na ye moko na bato bazalaki awa angana sepela ateka acha baona piko bia bango ndo eza mbongo ndenge eza wana nata na mbongo mbele na soli bango boto mala kwa mbele na osomba we eza mbongo me na zane na mbongo to na osomba bona bato bazonga lelo boye ba votele biso mosomo ko besomo bakaya boye balobike no bazango ba charge oyo bakabaka mbongo boke ebekisa mbongo na babuati ba député ba benga bino ba papa social mutu yeyo soki bo sauver bo si ba mbongo oboke no bebisa bo salisi bana o misatu ezali nazokoka basi nazokoka te ndenge ndo bazoteka bana naza mpe parent kasi naokoka te nga mpe naa na oyo yanga so nazalaki nango te nakoki kozwa ata moko nga mpe naza na oyo yanga moye nazwa bana eza te linga nateka bana pasi eleki ngai moko nalinga nateka pasi na ngai eleki nazosufrire na bana mobali aza te mobali akima naza na kati eglize nazangi sika ya kovanda bana bazobela nazangi kisi ya komesa bango lelo lelo nayepa na bino tolutanga solution nateka bango natika na livre pasi eleki ngai tala tolobaka yango mikolo nyonso vi oyo en tout cas bino bamisusu soki boza na bamilio na bino bozolia kitoko komela kutu koloba te boyeba ke eza mpe na kategorie ya bato moko likemba na likemba ayebi te ata mikate ya 500 francs akozwa yango wapi tala sikoyo ndenge mama andimi akabwana na bana na ye ateka bango po souffrance eleki makasi mingi me bato ya mitema malamu bokontakte biso rapidement po tomekana na kotala ka ya mama oyo sino bano oyo nayebi te bakokabwana lokola grenade motema pasi na lembi naza aposa nakuta na mukonja mboka pela soko azalaka wapi obianga ta numero ne ya telefone naswane na ofara mpo nazoyeba te tozalaki boye te naswane nayebisa ye ntango tozalaki ata na kabila ezalaki boye te ntango nayepo ya nini moto ezopela makasi boye alobaki na biso 100 jours tosisi 100 jours o coronavirus sikoyo ekomi guerre tolembi alobaki na biso 100 jours tozeli 100 jours eloko te tokomi o coronavirus tobatama sikoyo tobatama tomimi sikoyo ekomi lisusu guerre babundi bitumba kuna moye biloko ye eza te eza kutu likambo ya guerre ya Ukraine te guerre ya Ukraine eyeta alobi mboka na biso biloko ezovarie dollar emata te me biloko ezomata tozoyeba te biloko ezomatela en base de quoi souffrance ya boye tokomamona yango kani te ezalaka te ata mpasi ezalaka me tobandaki koteka biloko ya kitoko ya bien bato oyo bazose retrouve me lelo mpenza mpasi na pasi papa biso ntango na oyo ozalaki te biso tozalaki boye te na ntango na oyo tozokoka te tokoma nyongo tolala banzala nzala oyo tolalaka ntango mobutu yango tozongi yango lelo tozokoka kosomba te eloko te mbisi mopiku 10 000 papa likambo akokamwa biloko emata me ya tu oyo eleki ntango ekolo ekomi 6 500 ya bakopo ekolo 1800 1700 sikoyo tozosukela wapi na bapasi ya boye ndunda mopiku 500 1500
toloba te toloba pa toza souffrir tokoloba yoza mokonzi président Fati Bedon tokoloba te mpona nini tozali kovivre yango toloba te mpona nini tozokoka lisusu te tokolobako toloba tolembi toloba te me tokoloba kaka po eza mboka na biso toloba te toloba te soki tolobi topemi ngambu toloba te tokoloba kaka po toza mboka na biso tokoloba kaka loba kasi biloko mpenza antuka emati tozokoka te nde toza boye tozokoka te ezala biso bateki ezala basombi tozokoka te okomona mpena papa ye na mesa po asomba eloko te nayoka mopiku 5 me papa aokoka te biloko emati eloko nyonso meme 5 minutes azoresone 5 minutes eza mokie oyoka mpena yebisa atuka mama esimba te naa na bana ebele nga kuna sekisa bango yokanga bibongo bamisusu okolia pasi tokoka kolia te tokovivre te okosomba biloko ta mosusu ya 100 000 oteki na suka nango moko ata mosusu obomi mbongo onozwa bénéfice yo obomi mbongo neti lelo naoloba pale na vanda na ngai eloko na ye na ngai do naoyeba te ozomona tobandaki kosomba neti eloko lokola babangolo oyo bamalango bamalwa tobandaki kosomba karton ya malwa tika na papa nga naloba tobandaki kosomba karton ya malwa na 50 000 mais lelo karton ya malwa 120 000 125 000 côté mosusu mpe 130 000 malangwa tobanda kosa malangwa na 25 000 lelo toza malangwa 48 000 papa mpona libekara ndenge wana biloko emati mbisi emati makasi biso nakosoma ba 30 dola ekoyomba 70 dola 80 dola biloko nde eza komata saki ya fufu ekomi na 200 000 ya valeur ya 100 dola biloko bambwa bakolia me bato bazolia yango tala babiloko tokomi koteka soko otambona wenze biloko adi eza te ezomonana mpe lisusu te yo moko tala biloko tokomi koteka te biloko ya boye eske kobimiselo 120 000 130 000 na biloko ya boye oyo 1000 francs kulu tozosonde kosole tala biloko ya boye tokoki kolia yango me bato bakomi kolia mpona pasi toloba te tolembi toloba te soki tolobi topemi ngambu tokoloba te mpona nini tozali kovivre yango toloba te mpona nini tozokoka lisusu te toloba te tokoloba kaka toloba te me tokoloba kaka po eza mboka na biso loba kasi soki oke kotia fufu kutu koloba te bepisi masangu makala ekomi mpona koloba papa tozosala boye bakonzi nde bazwela biso solution mpo tozokoka te solution tozozala mpo eza mokonzi na biso akita biloko abongisa mboka biloko ekita bana mboka balia bien toloba te mpona nini tozali kovivre yango toloba te mpona nini tozokoka lisusu te toloba te me tokoloba kaka mpo eza mboka na biso toloba te tokoloba kaka tolembi tokoloba yoza président Fati Bedon loba kasi le président Fati Bedon congolais azomona souffrance pasi azomona pasi la sécheresse congolais azosouffrir lui toza na pasi mona solution oyo yoza mokonzi ya mboka oza président de la république le président Fati Bedon peuple azosouffrir azomona pasi zo solution oyo yoza mokonzi ya mboka basaliri yo te yoza mokonzi number 1 le disage en anglais luka solution oyo peuple azosouffrir kolanda bango te peuple azosouffrir peuple aza na sécheresse luka solution peuple azosouffrir toloba te mpona nini tozali kovivre yango toloba te mpona nini tozokoka lisusu te tolembi toloba te me tokoloba kaka mpo eza mboka na biso toloba te soki tolobi topemi ngambu toloba te tokoloba kaka mpo toza mboka na biso tokoloba kaka loba kasi
conseil na opesa na baninga na bapara ezaka surtout bamama kovanda ndako tokanga maboko opapa mosala eza te so lebozela papa bokosufri na bana bakoma bakulu na bana bakoma batiene mama telema zosala matembele tia na mutu mama telema zo basashe banda kotambusa zo ata bamai banda kotambusa l'essentiel na pokwa ozwa mwa eloko bana balia ozwa mwa elamba ya kolata basi basungi biso mpe na bilamba pepela ba 3500 donc mama sala makasi bima kovanda ndako te ezala mpe papa kovanda ndako te lobolokwa mama bimaka ngai natika navanda te tobima biso nyonso mpo tofutela bandako toyotangisa bana kolia bakurango mpe mageza nango te me bakura mai tofuta doso bolobi bovanda loboko moko esimba te. La solution est que le gouvernement doit avoir une politique de prix sur le marché. Il doit quand même intervenir. Les gens ne doivent pas continuer au coup faboyété. Il faut intervenir le ministre de Finances, le ministre du Budget, le ministre de l'Économie. Ils doivent se mettre ensemble. Batala prix ya bilo. Peuple tozo kokali société. Trop c'est trop. Tolo bate babenga Hey! Au secours! Au secours, pas manger! Terrible. Observez cette maman avec son fils attaché sur son dos et toute cette charge sur sa tête. Apparemment, elle revient du marché. Sur ce pont de fortune où sa vie est en danger. Apprenez bien, elle est accueillie par une de ses sœurs qui a un courage exceptionnel. Respectons-nous. Donnons de la force à maman. Cette femme probablement qui est à la maison. Respectons. Donnons de la force. Donnons-leur en aide quelques mots. Car c'est très important de le faire. Bravo. Quelle force, quel courage. Tout ça, juste parce qu'il faut s'occuper de ses enfants. Il faut nourrir ses enfants, donner naissance à ses enfants. Merci beaucoup. Merci à toi. Asonga nena unya shingole. Lana tikolo lunya kila lobru dati hoya moto inda makelongo wapa misuangana Tuchi okoke Nous saluons notre héros national. C'est une situation de pleurs pour les agents et quelques voisins de l'entreprise Grand Moulin de Kinshasa, située dans la commune d'Engaliema. Entre la nuit de mardi à mercredi, un silo d'une capacité de 800 tonnes contenant le blé en état défectueux s'est effondré et a causé plusieurs victimes. Selon les témoins du drame, il est impératif pour les autorités d'être sévères à l'égard des sociétés qui parfois, leurs matériels ne sont pas en bon état. C'était hier, vers les 1h30, une citerne dénommée Silou a cédé et a causé la mort de 2 personnes. Nous avons travaillé ensemble avec l'État pour évacuer les corps.
Cette situation est due à l'état défectueux de ces citernes. Ils l'ont rempli et ça ne pouvait pas supporter la charge, c'est ainsi que ça cédait. Le proche d'une personne présentée comme disparue n'a pas manqué des mots. Je suis le frère de l'un des victimes. Jusqu'à présent, nous n'avons pas ces traces. C'est ainsi que je suis venu pour m'enquérir de la situation, mais les autorités de l'entreprise ne m'ont pas bien accueilli. Ce que nous voulons savoir, c'est la suite de notre frère. S'il est mort, que nous retrouvions quand même son corps. Pour le reste, l'entreprise va prendre ses responsabilités. Le reste, l'entreprise va assumer ses responsabilités par rapport à des Gandeng et Salemi. Faut-il souligner que le bourgmestre de la commune d'Engaliema et quelques autorités policières étaient sur les lieux du drame. Bino basana nzambe bana batu bazokele bozo viole bozo bomba bozo bebisa bana batu bozo benga bawera bozo sala makambu zamba zala bombo un jour akokutana bino babito shijeta bino pe bo shije biso kwa toza biso ezo sala biso pasi biso batamatumu ifale to ya bino bazota biso maboko na bino ya makambo mabe bavioli ya bozo bebisa bana na kata bengrisi bozo sala bakisi bozo bebisa makambo zamba sala suka eloko na lingina sukisa bana na zambe azali nzambe amona na kate akomisaka mutu na suka apesaka mpe mutu na tana ye lelo yango bakomi soba na bafi na bino bolobi bitotika pede oyo ezosalama bozomona yango te Bozi bokonzi po bobungisa mais bopé sa solution bopé sa réponse na déshydraté à population to balokaka place moko ezaka ba projet nous allons voir nous avons pris des mesures nous avons bokoma ba couturier etoni nous avons pris des mesures mais ata couturier azu ba mesures soka zo tonga te zongsa elamba toujours des mesures et des mesures. On a été en réunion, on a discuté, nous avons pris des mesures. On a été en réunion, on a discuté, nous avons pris des mesures. Mais qu'est-ce qui se passe? Nga nazali chef de localité ya Molebo. Chef de localité ya Molebo, la commune en Sili. Alors, nalingi naloba likambo oyo ezali keno namoni kaka bandeko ya Congo Brazzaville baye kotia pano ya bidanga ya groupement na bango awa. Alors etaki mokonzi esengaki na signale bakonzi ya likolo bamona yango mabele na biso ya Congo RDC bato bandeko ya Congo Brazzaville babandi koexploite yango kosala likambo soit ba jardin na kati ya mabele na yango nasengi na bakonzi batala likambo oyo bango moko batala pano bino bozali babiso na bango boyaki awa oyebisa bango baluka solution ya likambo ezali likambo ya niveau na ngai ya lokalité te ekomi likambo ya niveau na bango bakonzi batala likambo oyo soki ngai nemona na faute bango baya koloba yango mpo ngai nawelaka ya mabele oyo ngai na bango tozalaka guerre na mabele oyo mais towelaka ngo nano batiaka boye te mais nde namoni batie deja libende boye epesi ngai pasi taki mabele na ngai mwana mboka ndenge nini mabele komo kokende kiko elingi koloba nde batie boyoma yo osasusu bilanga koto eza bato so bangi basala bilanga awa bakofuta droit epai ya bakongola ya Braza ngai lokalité na monoko ya kofungola te nakoloba awa te yango nasengi na bakonzi botala likambo oyo ekomi loba provocation ezali provocation soit eza faiblesse na biso soit eza provocation mais lokola biso tozala misu lisu likola lisu il faut toloba oyo esika tosuki ntango biso tomoni likambo tobeleli na bino mais tomoni baposte na bango na kone naza renforce na basoda banini bongo yoko toza na basoda te policier te ngai awa soda azalaka te policier azalaka te tozaka baautorité civile na baautorité civile en GP moko ezalaka te
do naza wana défendaka kaka nga moko na population na ngai soki makofi pe so makofi na mei kobunda so pe bakoboma kaka boye banda mikombo so ti lukunga même na poste na biso na chef lieu ya quartier Fleuve tozana basoda te tozana policier te tozana armement te tozala ka basi to comprenaka te soki pe ezaki boteka yango boyebisa biso ke noto longwa tolunga po tomoni tondie tozovanda lokola bana bitike soki boteka esika oyo nyonso boyebisa biso ke toteka yango bolongwa makambo ozoloba oyebisango chef de quartier makambo nazoloba na yebisango chef de quartier de Fleuve pe tokoma yango na mikanda